ozokende déjà na suka omoni yango ndenge la patola pas lekisa mayele yango lemba toza nani totuna nano Bellevue oza nani banyokola baninga boye te zibira nanu kutu esili te comment la chiette des dogs yoka lisusu puti basala baninga boye te en tout cas nakobaka bandeko na biso te moko te koleka inaperçu sans que natanga ngomba mama Bellevue voilà parce que nde naza boye eza grâce à Nzambe mais nakanda na madame Bellevue mpe naza voilà ozomona eza grâce à Nzambe alekisi nga pembe na madame Bellevue donc naza na actualité mosusu nakoya osala te sans que nasala publicité nasala promotion ya film madame Bellevue à part madame Bellevue na olobela nesi naye wana théâtre aperçu oui bien sûr mais tant on a pèse na osala annonce to na lokota pona ko sala ba détail ya petite heure na biso boy mais avant tout il faut na banana nous va d'abord regarder le film oh Alexandre pe na lobele mais d'abord va chez madame Bellevue va regarder ozomona parce que kuna grâce à madame Bellevue ne babone wana baza babone wana oui Alexandre amwana na biso ya toko ignorer te biso tout oza na posa mwana wana tozwa vraiment confirmation ya solo ya pour jusqu'à présent ba sortie médiatique esa bebele ozomona tozoyeba te eske mwana na biso aza na bomoi to aza ya kokufa entre parenthèse wana tosalela yango tokobetela yango soki te tokolobela yango mais eza na eloko moko te koleka madame Bellevue na persi non eza actualité ya Alexandre te moto ekanga monoko nasala promotion ya filme te aza miyibi nayebisa mama Sila il faut faire attention avec des voleurs là oyo oza na bango wana très bien parce que baza na tante ya koya kovanda kosala promotion yo yebisanga film nini oya mama Sila bango bavanda basala promotion neti biso tosala promotion je ne pense pas pe na mona na batangela biso ata 4 titres film oya mami sasali non na yoka te nga kuna yeba na ngango ozomona bazana ata 4 titres oya mami na yebite me pas ba film na biso ozomona mais ngana kokovanda bona kotanga 10 films ya madame Bellevue makasi ozomona so pe na lobi na kota pe na bafilme eleka des années na oya nango ozomona so nazongi na bafilme ya bisa kala toa na kabal toa na profil donc toa bafilme na biso ebele ya kala ya bademi soki combien wana soki tolobi toya na bafilme na biso tobi toya na bakini bafilme ya biso ba 2023 bakini makambo eza ba Josué eza ba juge eza banini eza bango baza nango te plus de 15 jours pour mama Sila na monoko ni ezalaka te apo ya bongo yo oloba nini ke olingaka star na yo bofandela ata bango nyonso wana non baya osala promotion ya film te nanu baloba ta titre film na ye te nanu baloba te siko peme na moto wana boya kosoutenir yeka na mafinga to ndenge nini si parce que promotion na bango beaucoup plus yaka mafinga fo bafinga Bellevue okomo luka boyeba na ba surprise oyo bato basali bokota na badetail ya ba surprise bosala nango nini voilà bino surprise demine bozwa babeta na TV tosengaki ba $1 nanu botie te bozala bokomaka yaya oh bayo betela otakala te nazoyebisa yaya moto lelo asali ke nga nazwa babone boye moto asali peut-être $4 ekotela nga na chaîne sikoyo oyebisanga actualité nini ekokoleka liboso boye sanke yaloba madame Bellevue te eza te eza te ata na dédicace na obwaka ye famille bota bokende otala filme osola bien ka continuer ozomona donc eza na eloko moko te kokolekanga ka bogu wa eza te sikoyo naotala ndeko na biso la personne en question plutôt aza ko s'attendre te que eza la bato boye baso préparer eloko moko boye mpo na nga o wana ta mami sozongo na esengo te amoloka bosakani na ye ya makasi omona mami samoloka bosakani na ye potanga avandi boye ye momo avanda mabobeta maboko
$1, il y a surprise. Botia, $1, il y a surprise. Mais c'est quoi ça? $1, on des obomanga, $1 à surprise. Ya, c'est quoi? C'est toi qui est wapi? Vous êtes comment? Voilà, tout ça la maman surprise. Voilà, merci beaucoup Ndenge au soulever un roman tout ça kakawana balobi qui c'est alors mbongo tia yaki wana yaki ko sala madame Belvi quand il surprise et ça yaki bongo ye moko nde mutabenga ki dans ba surprise na ça ye moko nde azoko organiser kango Ya eza mabete mutambonga muningano te Tande neti nga banoka nga ana benga MK. Omo ne fait ba baby aya kana ba surprise wana. Ka pona zaki na mbongo te. Nga pe suye na ngeza kina benge mena moni ye moko pe MK sali madame Belvi surprise na ndenge na ye. Ndenge na ye. Siko madame Belvi azu téléphone. Allo mamenis, ya sala nga surprise. Allo papa José Ndita, sala nga surprise. Allo maman Lombongo, ça va la surprise. Allo Soné Voloko, ça va la surprise. Allo Iti Pechanga, ça va la surprise. Allo ma communicateur, ma communicatrice Nanga, ça va la surprise. Eh ma belle. Oh chansard hein. Mon docteur, il va carrément mourir. Merci à vous aussi. Une rologie qui est énorme, encore une fois. Donc, un peu, merci beaucoup. Oui, regardez derrière. Voilà. Cadeau ya Bible. Vraiment. Tout sur le nom, mon petit pendant que ma voisine va le baquer madame. Ba fingi de madame, ba fingi de maman Lombongo hein. Ba bana da finga ye. Oh. Obi maman Lombongo. Azangi ne pe mbongo pe sa madame Belvi te. Akosa pe madame Belvi surprise a mutuka. Super surprise a ndaku. Surprise logo boye azangi ngote. Maintenant on vandi abi presque oyo ngape ngene na ngoda bande ko nyonso tu ba pesi. Mais bazangi si ko pesa madame Belvi Bible. Otombola moi foi. Ozomona bazangi ko pesa madame Belvi Bible. Nga siko na tali ke nana na mbongo nanga. Mais faut na kota maison de la Bible. Nazwela mwana mwasi opo lelo soki azobondela simbi Bible wana azomona mama lor mbongo ya kada mbongo eza bien kolia mbongo esile mais Bible bitumba mai kokoyela ofongola version ngunza mi olele pa nzambe nzamba yoki kolela no bravo mama lor mbongo bravo ya oza nani Belvi ebisanga pardon il fallait ba parents no bazana bon moyo Moyen. pas mon fierté Moyen. Pas mon fierté. Ya mwana bango. Mama na mosala oyo basali. Moi wapi. Atana sa mabele bazaka na esengo. Moi tamba lo bape ba weba tambola ka baba. Ya na ba site mwana bango azui. Mukolo moko te moi mwasa na leka na tebe pas répondre à moi. Ata mukolo. Femme de valeur. Voilà. Femme forte. Belinda Kandi. Ozanani. Obi nemi motema mama Belvite. So ezaka motema musuno ya biso eswaka. Te so ezala ndeti yanga eza ya plastique. So ezala ndeti yanga motema Belvi eza ya kopal. Eza motema musunité oyo etangisa makila. Donc lokola madame Belvi kanza négligeaka ye. Yango wana talisela ye manduki soki moto asenga pardon eza nde madame Belvi aya kosenga ye pardon par rapport à ça. Tango sekaka nga ebangisa nga pardon mikolo olobaki obongwani te na bongwani na eza miswa mbongwana
Ah, t'es... Belle va tika mutu na défaut. Mukola leli. Mukola leli. Makasi. Ngelo kamusinga ya lobike madame Belle va tika lo kabeta tika obenga ite. Bongo masha mumenu wane ya ndeni. Na enveloppe akaki. Yo za makila minu nanga. Na kosopa ndambu na mususu na komela. Na kobwaka ndambu na mususu na komela. Mais ya yo na kobwaka te na komela nyonso. Ya kandeni. Biko na ngosima enveloppe akaki. Nyo madame Belle va benga yo te. Siko masha mamenu wana. Soki mesha mamenu. Mbongo alors kabela ba comédien mbode ba comédien ba fine ba kabe madame Belle kanza bengi ba ba kabela ba mbongo. Mais il est pas zouati. Bon, yo ndenge ba pesa kaka yo moko. O mêmeose belé. Soki yo zouaki lendi, mais mardi faut ba pesa bato misusu. Et ça logique est normal. Osaka yo moko te faut ba kabela. Yaya lukelo nyanzambe ko yanga finga Belvina kanda. Ah la patrona. Na kana ina bolai. Te Belleville kozo o sekisa yaya. Asekisa ye. Asekisa yaya po bonga ena boye yaya bombi te na TV alobi yango akabela bato na kabela ngate za ba sinya mabe chacha. Ya makasi. Na oloba mabe te bato ba comprendre no na loba. Te pe no bongwa na ki. Eza ba sinya mabe Pe na ko bongwa na ki. Po muta bombi te muta ena ngo na TV tanga zo kabela bato ba mbongo nga pesa ngate. Yaya. Oyoki yango ata mabe te ke yo bapeso eloko te bongo enveloppe akaki wana yaya koka kobomba te abimaki yo vraimen oza makila ya mino na nga siko enveloppe wana ezalaka ya pamba seke ezalaka nano eloko te na kati kasi aya kosalisa ka madame Belleville matala na kumza adore madame Belleville to ndenge nini yaya po tozo comprendre. Action. Bonjour mesdames et messieurs, bienvenue dans le nouveau numéro de votre émission, notre émission Coup sur Coup, qui est présentée par votre humble présentatrice Chancé Siana, la Cléopâtre, autrement dit Ijafia, famille Libota, voilà, en direct, Nasuka, il y a Basongi Songi officiel, voilà, merci beaucoup pour la fidélité et confiance au Bosalaka, Bissou, à chaque fois, à chaque temps, vraiment, chaque jour, bah, élément la Bissou écoutaka, vraiment Bosalaka, on a pour aimer, pour commenter, pour partager, pour liker, surtout pour commenter vraiment Yangwende et Zalaka. Bah force Nabiso, voilà, merci beaucoup à ma maman Nabiso, la famille Libota, il y a Kat, il y a Londra, voilà maman, la maman chérie, merci beaucoup maman Claudine Bokato là, maman José Loussadisou, maman Chantal Mukendi, maman Gina Mabia la princesse Davina, merci beaucoup Nazawana vraiment, Nakenda Kite Eza Nabiso, Nazawana Po Nabino, voilà, merci beaucoup Namoni vraiment que Bolinga Kangai, il y a trop Elena David, merci beaucoup. Rappelez ici vraiment Nalelayo
ya makasi. Merci beaucoup à ma maman Rosaline Vetussi là, et pourquoi pas à mon ami hier chérie Paul Lisoupa Lisolo, il y a lumière et podium et Zala Rabongo ingénieur Francis Ngolou. Voilà, que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup à ma maman Balbine, papa Jacques, Exaucé Kiama, Eloï Kiama, Sheila Kiama, wana ma famille, pourquoi pas à mon bébé Kiliana Mayema. Voilà, je vous aime trop, wana Isa famille. Voilà, aujourd'hui je suis là avec Bianca Zanga, moi la Soukaya, famille Libota, moi la Souka, puis moi la Souka, vraiment il y a des gars. Voilà, Bianca Zanga, bonjour. Bonjour Chacha, très jolie. Hein? Merci beaucoup. Vraiment, famille Libota. Bah, bon début, hein? Bon début de la semaine. Hein? Voilà. Vraiment. Merci à notre autorité morale, Belinda Kandi. Bellevue Télévision, Maman Morote, Araï Goshi, Poutine de l'écriture. Voilà. VIP international. La reine mère, Maman Mokondi. En tout cas, joyeux anniversaire à toi, maman, parce que bah, surprise est Zanan. Non, on a mon anniversaire à Boété. Bah, surprise est que ça Mayava. En tout cas, nous avons vraiment à Pambolo, maman, Bola Moleke, Belé, ba maman na biso lombongo baye ba maman Eunice baye ba papa José Ndita bazawana ba Exi Pechanga bazawana famille Libota bana no moko ba journaliste no bazawana tomoni Sonia Voloko bazawana bala mama Cheram nazo biso ba surprise et continuer famille Libota TikTok non kutu baye te tala nazo loba na yo donc ba surprise zo continuer du jour au jour. Ozomona bayaki de mercredi coup de si bazala qui na 100% famille Libota TikTok ba ko pesa de belle oza nani ba na français qui es-tu voilà yonga la koma qui vraiment na Facebook na qui es-tu dis-nous oza nani toyeba te belle oza nani Ozomona en tout cas Nzamba lola to nyoso to nini Nzamba pa na sana pesi ko na beni kala Ozomona vraiment obi esalinga mo ezosala ngai tenga pe fona zala bongo bola musoke ezebele na sa moyo yo au vivre toujours ba surprise à boy. Vraiment merci beaucoup na dongo lesa Nzamba Versace. Un grand merci à Honnête lesa maman na Leslie. Un grand merci à Niki lesa Mifi lesa motema ya papi. Irène qui a luta motema Richard. Un grand merci aussi à Nadine qui a luta Jocelyne qui a luta Karine Zanga. Patricia Branco agent César Monkoda Jolubanda de Turquie Luanda Turquie Paris et pas Wapi Rose Mengazali. Un grand merci à Bibi Chimousamba Ipoupa décoration. Merci à toi. OK, Bibi Chimousamba ya ngoyo. Voilà. Ya yo jamais Raza, le roi célèbre Christian Ngoma. Voilà. Merci à la grande H Maman Sakina, la maman chérie à Moisi, maman Mamita Dina, maman Claudine Bokatola, merci à maman José Lusadissou. Un grand merci à maman Aniba Super, maman Ningo Yamputu, maman Gina Mabiala. Merci à maman Ewin. Merci beaucoup à maman Maman Ewin. Merci beaucoup à Mamita Dina de Belgique. Un grand merci à papa Lungui, papa Godard et Nico. Vraiment, merci à Deyo. Merci à Yaris. Vraiment, donc, Chacha, ma question est yo et puis Biano Yangai. Voilà, merci beaucoup à toi, la grande Bianca. Moi, je suis la famille Botana Bongama parce que ma caméra biso déjà et bandit sauce na biso déjà yango et bandit boza la près déjà boza ba chaise afin na fauteuil doit vendre vraiment na chaise fauteuil on a bien pour bolinga ba chaise fixe en tout cas fanda bino be partout bien surtout ba tunisu ba linga na bango sur ba l'émission na biso ba fanda na bango vraiment na c'est pour baza la pepele et boza vraiment ba place parce que l'émission là déjà et bandi voilà Bianca Zanga mais moi ils ont déjà na souka na moi déjà tu déjà affiche ya film même sous de dog donc le chien voilà en français ils ont le chien et puis en anglais ils ont des dogs donc film même sous déjà zibuère et comme okende nango déjà na souka parce que tant que tu sers déjà affiche film même sous c'est-à-dire que film voilà auto consommer ils ont déjà na souka la patron pas les qui ça yanga lemba toza nani totuna nano Bellevue oza nani
banyokola baninga boetin Moyen te. ziguya nanu kutu Esilité. comment la chiette la chiette Des dogs. des dogs yoka lisusu Poutine Des dogs. basala baninga boete en tout cas nakobaka bandeko na biso to consommer film na biso bientôt ezosila totala gesho na baleki ni baokendeni Voilà. ozomona en tout cas tokota totala film ekendenge nini en tout cas merci beaucoup na famille bota ndenge du jour au jour tolakisa pas belle vie et pas belle combien tolingaka ye to consommer film parce que toi de loko opesa mama te et pas na biso ezaka ke non totalisa ka mokili ke la patronne moko boye azalaka ya to consommer film o ezaka le nécessaire ya wana ma totala film na biso to consommer film na biso yango wana voilà. Voilà, merci beaucoup à toi, Bianca Sanga, to consommer film, total yango vraiment bino pe obolo baraki bozala na bino ba famille bo tate me bolinga kaka madame Belgique Kandi film na biso yango wana déjà ezoya de dog donc to consommer yango avec agressivité, ya partage, ya like, ya ba commentaire vraiment des dogs voilà. Des dogs. En anglais. Donc les chiens en français. La ziguière ils ont déjà wana les chiens déjà oui. Les chiens. Dog ils ont na lingala mboite hein. Na français chien. Donc na anglais dog. Des dogs. Donc les chiens. Donc on s'en est ziguière ils ont qui n'est déjà. Le bébé là. Tous à la déjà wana voilà et le but est belé tous à la wana comment to maximiser des cas le baka opération 100K par film donc 100K déjà eko kato la sabango qui to les karabango na bolingo te les karabango na ebelé voilà question moko yelinga to banda déjà des cas na banda ko ba to fongo déjà na mona ki bongo na ngambo ba voisin ba bendaki ndeko na bango mo matoi balobi ke ye banda makambo ya Alexandre ya atbustara lisu star na bango te balobara lisu mamba star na bango te ekoma kaka na page na ye ekoma kaka makambo kaka ya Alexandre to sur la norme qui est-ce que bango vraiment ba voisin bazo déjà temps ya ko booster star na bango de biso bisa ko wana ba miibi wana ba miyibi ba vrai te nga eza na actualité moko te ko leka inaperçu sans que natanga ngoma mama belle vie voilà parce que nde naza boye eza grâce à Nzambe mais nakanda na madame belle vie pe naza voilà ozomona eza grâce à Nzambe alekisi nga peme na madame belle vie donc naza na actualité musu na koyo osala te sans que nasala publicité nasala promotion ya film madame belle vie à part madame belle vie ni olobela next naye wana théâtre à part madame Belleville c'est tozongi sima na koyo otela munoko na goga toto rino ya tembe voilà ozomona à part non eza na actualité moko te ko leka inaperçu pa madame Belleville banda na vandela ka mutu moko boye kaka boye na boye oui eza actualité ça fait mal to bongisa jeune fille na biso boye ya mukolo boye ya 20 ans ou 21 ans 19 ans comme ça to bongisa aleka inaperçu oui bien sûr mais tant on a pèse na osala annonce to na kota pona ko sala ba détail ya petite sœur na biso boye mais avant tout il faut la banana nous va d'abord regarder le film. Oh Alexandre appelle en lobelé mais d'abord va chez madame Belleville va regarder ozomona très bien parce que kuna grâce à madame Belleville ne babone wana baza babone wana oui Alexandre amwana na biso ya toko ignorer te biso tout oza na posa mwana wana tozwa vraiment confirmation ya solo ya pour jusqu'à présent ba sortie médiatique esa mebele ozomona tozoyeba te est-ce que mwana na biso aza na bomoi to aza ya kokufa entre parenthèses wana tosalela yango tokobetela yango soki te tolobela yango mais eza na eloko moko te koleka madame Belleville na persi non eza actualité ya Alexandre te moto ekanga monoko nasala promotion ya filme te aza miyibi nayebisa mama Sila il faut faire attention avec des voleurs là oyo zana bango wana parce que bazana tenté ya koya ko vendre comme ça la promotion yo yebisanga film nini oya mama Sila bango ba vendre ba sala promotion neti biso sala promotion je ne pense pas pena mona na batangela biso ata 4 titres film oya mam sa sali
Non, na yo katanga kuna yeba nanga ngote. Ozomona, bazana ata 4 titres oya mam. Na yebite me pa ba film na bisawa. Ozomona, mais ngana ko vanda bona ko tanga 10 films ya Madame Belleville. Makasi. Ozomona, so pe na lobi na kota pe na ba film le cas des années na oya nango. Ozomona, ça na zongi na ba film même ça kala to na kabal to na profil. To ça donc to ba film na biso ebele ya kala ya ba demi combien wana. Ce qui te lobi to ya ba film na biso ya to bito na ba kina ba film na biso ba 2023 ba kina makambo eza ba Josué eza ba juge eza ba nini eza bango baza na ngote. Yaya, moto lelo asali kanga la za abonné boy. Moto asali peut-être $4 côté la na chaîne. Si vous yebisa actualité ni ne koko le kaliboso bo 5 ya lobe Madame Belleville. Exacté. Atam koloma. Oh, exacté. Ata na dédicace na boaka ye. Famille Bota, boke nota la film. Oso la Bianca continue. Ozomona. Donc ezana lelo moko te koko le kanga ka bogu. Wa exacté. Siko na tala ndoko na biso plus de 15 jours. Comment maman si dans mon organisation? Ils allaient rater. Après il y a bon yo lo banini ke olinga star na yo. Bon fanela ata bango nyonso wana. Non ba yo ça la promotion film était. Non ba lo bata titre film na été. Non ba lo bata. Si ko peme na muto na ba ko soutenir eka na ma finga to ngeni. Si, parce que promotion na bango beaucoup plus ya ka mafinga faut ba finga Belleville. Okomo luka bo yeba na ba surprise ba tu ba sali bo kota na ba détail ya ba surprise bo ça na ngoni. Ni voilà. Bino surprise de bozo beta na TV. To senga ki ba $1 nan bo tiete bo na boko makala. Ya. Oh. Ba yo beta la ta kwa la TV. Nazo yebisa yo. Yo za na posa $1 ya mutu. On va lui sonner qui tu finga batona bakabakate. O so inga na otinda te na opesa te. Na kana ipena na opiate. Ozomona. Ah Madame Belleville ba ça des surprises. Yebisa biso to vanda to lobi mama lombongo yaka na surprise. Mama papa José Nzita yaka na surprise. Mama ni surprise. To ça qui surprise yango la kuto moni ba chroniqueur musuna ba chroniqueuse musu ba yete bazala kiti bazaka mukie bazaki wana. Ozomona. Parce que c'est le mot boy. Quand on dit une surprise ou une surprise, et ça, et l'autre dit que tout va s'attendre dans côté. Voilà. La personne à question plutôt, attend s'attendre que et ça la bateau boy pas préparer l'autre mot boy pour nanga. Oh wana ta mam so zongo na sengote. Avant le ka sakani na ye. Ya makasi. Omona. Mam sa mo le ka sakani na ye. Pourtant avant di boye moment avant da mabobete maboko. $1 ya surprise. Bocha $1 ya surprise. Mais c'est quoi ça? $1 wande zo bomanga $1 à surprise. Ya, c'est quoi ça? Donc ne wapi, vous êtes comment? Voilà, tous à la membre surprise. Voilà, merci beaucoup ndenge au soulever yango vraiment tous à kakawana balobi ki si alors mbongo ti ayaki wana yaki ko sala Madame Belleville quand il surprise et ça yaki bongo ye moko nde mutabenga ki ye dans ba surprise na sa ye moko nde azoko organiser kango ya eza mabete mutambonga muninga no te tande neti na banoka nanga na benga MK omo ne fait ba baby aya kana ba surprise wana ka pona zaki na mbongo te ngape suye na ngeza kina benge mena moni ye moko pe MK sali Madame Belleville surprise na ndenge na ye siko Madame Belleville azu téléphone allo mamenis ya sala nga surprise allo papa José Nzita sala nga surprise. Allô maman Lombongo, ça va surprise. Allô Soné Voloko, ça va surprise. Allô Iti Pechanga, ça va surprise. Allô ma communicateur, ma communicatrice Nanga, ça va surprise. Eh ma belle. Oh chansard hein. En tout cas, ce qu'on peut montrer qu'il y a ba combattre mutualité. Osomona mutu avandi alali alamuki batu basale ba surprise o ye moko aza kutu ko s'attendre te aleli kutu ke mutu mama leur mbonga ko yo sala nga surprise na zwanga tama misu wana bianka na ngai ya misu eza naturel a force ka ngote luka ma ya misu asala boye bona aza na temps wana te
wana te ya kosala nini ke abanoluka bama ya misu to asala bamatala na pa mama Lombongo so mama Lombongo ayaki eza considération ya Belleville epa basali ya Nzambe po passer de la foi mpe nana ayeta koya nanu mpa ye te akoya azoloba bomona omoni babengaki deja tande biaka azoloba naoloba na ye to ndimi tobengi tondimi tobengi moko tobenga te poani papa de la foi aza passer na biso mais faut tobenga ye dadi opesi mwana no surprise te ndeni il faut aya nango ya makasi ozomona nanu tala basurprise na esili te si les juments mpatana na ye na surprise nete Amina Chati na ye nango te mama Denise Nyankero na ye na surprise bokovimba mitema ntango bokomona susu rebo lisusu aye mpe na kado na ye kokosala AVC nana tinda bino bozala toujours bata baranki madame Belleville Madame Belleville aza na temps ya osenga mutu moko te ke ya kosala nga surprise non eza kaka mutu moko avandi atala bi mais non mama oyo mwana oyo leki oyo azomérita ngo yebisa nga émission miso mona madame Belleville avandi na kiti afindi mutu non namona na émission aleka mpe na émission chacha ebana no ndenge nini non namona na ngati lelo biso tozwi lelo bavaleur bo bakoma bato totie tirette na monoko na biso grâce à madame Belleville siko yebisa nga mutu aboyso nga lelo naza na mwa $100 nange esanga mokusa yaya nake luka mwa 6 mois demi super nanga $100 so super à $100 ezala nake na spesi mama na cadeau yo oyebisa nga nini ke abengaki nga bien kasala nga surprise jamais bolamu na ye na respect na ye nde moto ezomona na miso ya bato ya tokosana te ozomona tokosana te eza na bato misusu lelo bazoluka baluka ndeti kozwa place ya madame Belleville mais ezosimba te baoya vraiment ndeti ye Belleville tikela biso place ndambo biso tokota esimba te chacha voilà bien kazanga tobeta no lisolo kado wana osi alors ayelaki ya bible kado ya bible tomoni bato mosusu bayaka bapesaka bakado ya boye bakado ya minene eza pena ya motu ezongala ya baor ya batelefone baordinateur banini bazopesa me madame monsieur alors ayekopesa madame Belleville Kandi kado ya bible vraiment tosolola na mwa moke pendaki bavoisin balobaki bafingi deya mama Lombongo babanda da ofinga ye obi mama Lombongo azangi ne mpe mbongo apesa madame Belleville te akosala mpe madame Belleville surprise ya motuka mosu mpe surprise ya ndaku surprise eloko boye azangi yango te mpe ntango avandi abi presque oyo nga mpe ngai naye nango deya bandeko nyonso to bapesi me bazangisi kopesa madame Belleville bible ozomona bazangi kopesa madame Belleville bible nga sikoyo natali ke nanga na mbongo na nga mais fo nakota maison de la bible nazwela mwana mwasi opo lelo soki azobondela asimbi bible wana azobona mama lor mbongo yaya kada mbongo eza bien kolia mbongo esile mais bible bitumbama ekokoyela ofongola version ngunzami olele mpa nzambe nzambe ayoki kolela no bravo mama lor mbongo bravo yaya po moto abongo oyo osalisa lor mbongo maseki azangi mbongo te yaya akokende mpe pa mama biyomba aluki babaza modele nyonso baza esila ebe bacouleur ekende mais soki napesi Belleville bible ebundela Belleville oyo elekaka te eza di génération en génération éternellement ekochange na eloko te yoko yebi yoko loba nesi ko asa nini yaya bato baninda kofinga mama lor mbongo mawa nzambe ezali toujours ko na bino yaya on se moque pas de Dieu nzambe alobi ne touchez pas mes oins ozomona très bien yongo na oloba nesi ko mama na vandi azangi mbongo te mais ntango azwi bible eza significa baloba nini eza na signification significative voilà
ozomona elingi kolakisa eloko moko boye non eza vraiment ezosignifie eloko moko boye non napesi mutu cadeau ya bible po tomona bato mosusu bapesaka bafleur eza symbolique eza comment eza considération mo amour mo boye naza no parce que donc madame Belvie comment oza nani bato baolingo boye sans intérêt oza nani Belvie yebisa ngai pardon il fallait baparents no bazala na bomoi bamona fierité bamona fierité ya mwana bango bamona mosala oyo basali ata na sa mabele bazaka na esengo babota baba ya na bansite mwana bango azwi mukolo moko te mwana mwasi na leka na tele pas répondre à moto femme de valeur femme forte Belinda Kandi oza nani obi nayebi motema mama Belvie te so ezaka motema mosuno ya biso eswaka eza ya plastique motema Belvie eza ya kopala eza motema mosuni te oyo etangisa makila. Merci beaucoup Bianca Zanga. Toujours continuer molo voilà tomonaki bongo ma télé si na émission moko alekaki ka ba chaîne na bango no baleka wana. Nzoka pe ba commentaire ba fan batia ke swaka na tuna na fana na lobalo eloko wana eswaka pe ba fan ba betelo mobo te ba commentaire pe no sala émission mo boko ti pe na commentaire de total ba commentaire ya ba la maman chérie ya ba Elena David ba princesse Davina nde ba taille mo batelo pe na ba ke mo po bunga ki wa bi ya bunga ki ba supende ba finga rapé eswaka pe eswate poani biso kote d'ailleurs mobo osale mission mo senti que la maman chérie moi siko akota mape wester a tsholo mbongo osale mission mo babino te mission osali border l'équipe basimo sango et si o pesa lo mutema passe ngana mona lokana lobi bien nzoka ba sepeli nango te ozomona ba sepeli mission wana te eza logique eza la mission muso osale mission bo et sepeli si ba fan te Comment que mission ozuma sala ki ba fani balandi ete ozo sala le côté na nini ozo sala le côté pa ba bakuk ozo sunga mamisite beaucoup plus ozo bokiti si mams yo da sumo vando sala promotion film wana ba bakuk bango moko balobi na nini na commentaire ngo ma télé si ba ndenga lekana ye wana ba komeli eke balobi ke ndenge yo mususu wana kende ko senga pardon donc yepe denga zana yepe aya ko senga madame Belvie Kandi pardon parce que mwana batu mwana mwasi ya batu na na fanda te na émission aleka lo bakombo na ye ya finga mutu soit atanga koma mutu moko quelconque nani ba mona te wana batu na bango moko nani ba mona te mais ye soki émission za na 45 minutes 40 minutes ezana komba madame Belvie Kandi 5 minutes ezana kona na makambu na bango wayelaki par rapport à ça ba komelaki epé belé que si akoli a changé ma mentalité azala bobe et soit qui est lokola ya ki alobi penaki na émission ngo na yeka pona répondre bino na commentaire au botia ki wana ba commentaire wana que ye azana problème ya madame Belvie Kandi te madame Belvie Kandi azana problème na ye. Et là, on se fait comme ça parce que à soulever le biquet, madame Belvie Kandi, dans la banara kobenga ba comédien, ba terne, ba actrice, ba fane na banga be monga raboya, na kabela bino mbongo, kabeli ba mbongo, atikala ko kabela mbongo te. Atikala ko benga mbongo te. Donc le coup la madame Belvie Kandi négligea kaye. Yango wana tali sele manduki ceux qui me torsenga pardon et zande madame Belvie aya ko senga pardon par rapport à ça. Tango sekaka ngi bangsa pardon mikolo lo baki obongwani te na bongwani na o c'est mission bongwana chacha ah te Belva tika mutu na défaut mukona leli
Mkola leli. Mais ce que le kamusinga ya lobi que madame Belva tikalo kabeta tikalo benga ete. Bongo masha mu menu ane ya ndeni. Na enveloppe akaki. Yo za makila minu nanga. Na kosopa ndambu na mususu na komela. Na kobwaka ndambu na mususu na komela. Mais ya yo na kobwaka te na komela nyonso. Ya ndeni. Biko na ngosima enveloppe akaki. Yo madame Belva benga yo te. Siko masha mamenu wana. Soki mesha mamenu. Mbongo alo kabila ba comédien mbo ba comédien ba fine ba kabe madame Belva kanza bengi ba ba jo kabila ba mbongo. Mais yeba zwati. Bongo yo ningi ba pesa kaka yo moko. O mebo sembele. Soki yo zwaki lengi. Mais mardi faut ba pesa bato misusu. Eza logique et normal. Ozaka yo moko te faut ba kabela. Yaya lukelo nyanzambe ko yanga finga Belvina kanda. La patona. Na kanai na bolai. Te Belville kozo o sekisa yaya. Asekisa yaya. Asekisa yaya po bonga ena boye yaya bombi te na TV alobi yango akabela ka batu nga kabela nga te za ba sinya mabe chacha. Ya makasi. Na loba mabe te batu ba comprendre no loba. Te peno bongwa na ki. Eza ba sinya mabe peno ko bongwa na ki. Po muta bombi te muta ena ngo na TV tanga zo kabela batu ba mbongo nga pesa nga te. Yaya. Oyoki yango ata mabe te ke yo bapeso eloko te bongo enveloppe akaki wana yaya koka kobomba te abimaki yo vraimen oza makila ya mino na nga siko enveloppe wana ezalaka ya pamba seke ezalaka na eloko te na kati kasi aya kosalisa kaka madame Belville matala na kumza adore madame Belville to ndenge nini yaya po tozo comprendre te. Comment yo madame Belva kabela yo te? Ça passe hein? Nyonso wana kaka wana yango wana monaka négligence yango akenda na ye kuna to solo na bien kasanga est-ce que ceux qui mutakabeli na yo te parce que okaba pesinga makile tout anati si makile tout aina to ça là exemple non Belva kabela mutu nyonso yaya tout ça là l'exemple to ça là l'exemple parce que non mona batu mingi ba okende ba lobaka mama kokaba est-ce que bazalaka wana pemenya madame Belvi Kanzi pona ba soutenir ye na musala to po madame Belvi Kanzi akabila ba kabila bango na moni yango eza vraiment pour ça otali majorité otundi bandeko wana bolongwa pona nini ezaka mbongo akabaka te ezaka bongo akaba te ozomona ezaka bonga kabaka te maboko makasi boye na boye asali boye azongisi boye apesi boye ezaka bongo yaya za mutu ta kovanda na kiti po aloba bongo yaya shoka yo yaya yoka pasi madame Belville revoir na kaya yaya po omona yaya pe ta kokota tala tipe yaya pa kokota na koma batuni ye pe mundela otuna yo ozoka parti ni pasi abi parti na oka pasi be mwana na bano pesa bato ba comédien mbonga bano pesa ngate na bano likamba solo mundela azotuna ye atia pareil na mutema oyo kande nini na raisonner comme ba pesa ka ba comédien ba enveloppe nga na zwa kate ba tie koto ozoka nde nini o mukolo ba comédien ba zwa ka mbonga na zwa te ozokende oza moto aketo Ya makasi, voilà, merci beaucoup Biaka. Toko Miabiso déjà la souka émission à l'élo, vraiment dans le baki. Toko ça Miabiso vraiment moulai te vu que peut santé ça bien te aux apena makambo faut que nous ça là non c'est bien to bomba. To bomba bando ki bazano ya te to bomba. Merci beaucoup la juive visa photo lo baka te. C'est bon kende en tout cas merci beaucoup na surprise na beva ça na visa ya photo donc en tout cas merci. Voilà. Merci beaucoup à tous ceux qui nous ont suivis dès le début jusqu'à la fin de notre tranche d'aujourd'hui. Là, je vois. Merci beaucoup à tonton Harris, tonton Deo, ainsi que Yampaka, la moni bande comprendre Bazaza et belé bamisous ba combo na parce que awa tout ça quand on a vraiment et belé vraiment talara bamisous to monanika lelo petoza déjà awa en pleine émission. Moi on peut ça bamboté, on peut ça vraiment ba maboko exactement. Vraiment merci à vous pour la assistance. Vraiment merci beaucoup à la maman chérie, maman Claudine Bokatola, maman José Boussadi.
Missou, Maman Chantal, Moukendi, Elena David, Princesse Davina. Voilà, merci beaucoup à mon papa. Héros dans l'ombre, merci beaucoup à toi, Subiaka Zanga, pour disponibilité na yo. Merci beaucoup à batu nyonso o balingaka émission na biso ya coup sur coup, batu nyonso oyo balingaka biso actif final télévision ainsi que nazo ko annoncer yango toza pe na actu du peuple. Voilà, toza bon na actu du peuple na kati actu du peuple na sala wana na le belaka bongo wana na sala na émission polyvalence, le belaka bongo politique, musique chrétien, le belaka bongo environnement. Voilà, tout ça la vraiment ba émission ezalaka wana ya ebele surtout micro balade ezanga la honte chaque jour na acti du peuple na kati ya acti final to sara bongo émission awa coup sur coup et awa na kati ya acti final to pona na biso madame Belvie Kanti to biso to sara bongo famille Libota. Voilà, merci beaucoup à toi encore Bianca Sanga to comme l'émission déjà na suka émission na biso malobi pa na yo. Vraiment merci beaucoup Chacha. En tout cas d'autres vraiment ma cassité. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Non, signalé déjà to sali bongo micro nanga eza bongo na problème bolanda tende na ti eza bongo vraiment na problème boyoka bongo parce que na bike bino bo déclarer ka nuance. Là je vous annonce, restez toujours branchés, c'est cimenté collé, c'est scotché sur notre chaîne Actif Final Télévision. Quant à moi, je vous dis au revoir.